Wete Myriam Mokonzi. En tout cas maman ndenge na Carine Mokonzi bosepeli obengi ye lipasa na yo wana esengo biso pe tosepeli. Myriam Mokonzi ndenge omonanaka te na media boye ekozala bien omonanaka na yo pe te ozui penza temps omonanaka te ça depend na yo mais ekozala bien ndenge pe la baronne abengaki yo alobaki ke soki azalaki na temps yo ozokende mosala te mbele aleki kuna aya kolia biloko obanda kosalela ye. En tout cas soki okendaki mosala te abimeli yo bongo abengi yo aya koyamba ye te. Eya au serieux, eya aventure te. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 osombi kabelo oke kobongisa kabelo okatisi suki okangisi suki osombi ba accessoires osombi ba produits de beauté osombi ba crème na kombo ya papa robot leader okozwa reduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo number one. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Myriam Mokonzi soki lelo omonanaka te eza mayele na yo moko, eza yo moko olingaki na media penza tomonaka yo te, toyokaka pe mongongo na yo te po ozui temps eza vraiment malamu. Myriam Mokonzi soki obengi la baronne lipasa na yo biso te mutu totindi yo, yo moko sentir la baronne ali lipasa na yo. Alors la baronne ye pe abengi yo lipasa na yo. Azalaki meme pas na barrière ya mabe, aza meme pas na ba ida mabe, azalaki meme presse ya koya kokutana na yo mpe alia biloko oyo olambi, abanga ne mpe te soki likambo nini ekoki koleka, rien. Avec confiance aza nango mpa na yo. Alors Myriam yo mpo ya mokolo, la baronne asengi yo pardon, yo mpo olimbisi ye, olobi lipasa na ngai. Donc boza kutu na ntina. Ya koloba te boye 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 te. Bo se comprendre mbala moko, bosali neti rien n'etait. En tout cas eza signe moko ya bien. Eya likambo moko ya bien. Alors elakisi te ke la baronne akokoya pa na yo soki asepeli aya mpo yo ozali na epoke ya kala akokoya ndenge nyonso yo ozali me na epoke ya lelo nandimi te kotika la baronne aya ndenge nyonso olingi epai na yo parce que Miriam mokonzi makambo eleki na kati makambo eleki ele ebele ntango makambo eleki eza makambo eleki hein? Soki bolimbisami nango, ye alimbisi yo, yo mpe olimbisi ye. Mpo ntango asengi yo pardon, olimbisi ye, ye mpe aya na makambo oyo alimbisi yo. Alors, ntango bosali yango, bobengani mapasa, boza na esengo. Arrière pensee eza te. Ba blessure na bino eza pas comme tel neti eza pa bato mosusu. Mpo ba blessure nyonso ekokanaka te. Mais nde histoire echange. Ata bolingi kochange yango te, echange. Oyo boko cree sikoyo eya histoire ya sika. La baronne akokokita na parachute te epai na yo mbala moko pan ya Miriam ba amati na etage ya kiti salela nga nini oyo yo mpe esala te bongo te. Oyebi yango ya? Eh, soki oyebi yango lobaka na ye. D'accord? La baronne j'espère mpe asalaki yango na jeu to alobaki kaka mpo na koloba mpo si bosepali obengi ye lipasa esengo wana ale abakisi alinga okeyeli eloko kuna. Mais soki na ndenge ya solo, en tout cas soki oyambaki ye na ngai nakamwa yo. Soki ozalaki na ndako, bayambaka te. Awa nazobebisa te, naobongisa. Po ntango naoloba makambo ya boye, nga moko nayebi nazobongisa. Makambo oyo ya ba vie na bino ndenge banda toyoka yango na internet ba sentiment na bino nde bolinganaka ya bandeko ya kiyana leki wana yali ba sentiment na bino bino moka bogera yango bolingo na bino bino moko mpe kaka bogera yango lipasa na bino bino moko mpe kaka bokogere yango eh. Bon kote kuna maloba eya te ngai kaka nayebi ke bobandi histoire ya sika boko cree makambo ya sika Bolingo na bino bokomema ngo modèle ya sika. Ba modèle ya kala ekoki kozala nango. Mais nde moto ayeli na modèle ya kala ozo comprendre yango te tozomona modèle akomemela yango modèle ya kala te Miriam kosala te. Surtout media kobima te hein. Ata la baronne alingi abimisa yo. Kobima te. Kolinga te po tomona ah. Kaka ah, kaka bouche. Botala ya Miriam na volant. La baronne na mopanzi te. Vie ya telespectateur wana non telespectateur vie ya actrice wana ebeti yo fimbwa eh. Yo obeti la baronne fimbu, la baronne abeti yo fimbu, me moto tobeti fimbu na ba biso eza yo Miriam Mokonzi wete tobeta yo mpenza fimbu epoza toujours en couple j'espère ou bien je crois na apesi boyaka en couple non sikoyo mobali ya pe kaka donc vraiment zala nakoloba na ekenge te mpo la baronne mpe akoya ata boma yo mpo naloba ozala na ekenge te fo nalobaka ozala na ekenge mpo tobeto lisusu nde tobetaki yo te. Ça fait mal non? Ah ouais. Yango wana zala na kenge. On sait jamais. Surtout komonanaka te. Tout d'abord yo moto obandi yango nga te na opio conseil. Okoki yango mpe. Bato tu baluki babimisa yo obimaka mpe kaka te. Okata na ba mbongo obanda kotinda na bato mosusu. En tout cas kombo ndenge evanda evanda kaka bongo, image ndenge evanda evanda kaka. Yo koma no kaka boulot, palais, famille. Ah oui. C'est bien. En tout cas soki o continuer bongo eya pe bien mpo na bana na yo baleki ya Carine ndenge Carine alobi leki na ye sikoyo leki na ye wana ape bebe te akola abima ba poil lelo okuta kata alors Myriam kanisa bien vraiment zala na ekenge hein? Na relation ya yo sikoyo na la baronne ata bokomonana rare bokobengana rare kaka na rare wana ekenge nalobi te lisu likolo na lisu te na bandeli nalobi bien la baronne akoboma yo te soki ayaki mpo aboma yo to akobomo wana nakoloba na yo lisu likolo ya lisu ye akobomo te aye wana mpo abomo te la baronne nde ayali mama réseaux sociaux icone ya réseaux sociaux aza na empire na ye la Chine aza na bazozo aza na ba telespectateur aza na ba tiktoker eloko to ecree etutaka ye na moto tu bakoki créer yango histoire complet bamisu batie bungwa bamisu batie yango sukali eh. Yango nga papa robo na osalela yo gateau gateau d'amitié. Nga mpe nali ami ya famille na bino. Ah oui. Ami. Nga mpe kaka nakoya kolia biloko wana oyo la patronne na nga kolia. Mais pa na nga koya na nga ekenge te eh. Nga soki nabeti porte, c'est qui? Papa Robot. C'est qui Papa Robot? Oyo apupulaka yo. Kotuna nga te soki nalingi nini, fungola porte. Pesa nga ba bisous ya matama. Nakoti oservir nga. Nga okoki koyamba ngai ndenge olingi. Mais la baronne koyamba ye ndenge olingi te. Ye pe ata alinga yambo ndenge alingi kokende te. Telephone okoki koyamba no ndenge olingi hein? Kobosana pe te ba telephone esalaka toujours enregistrement. Tour asalaka na WhatsApp. Nalobi te akosala yo. Yo ali lipasa na ye. Nalobi nde bozo créer. Ata nalobi te yo moko oyebi no. Ntango olobi lipasa na nga, ye mpe alobi lipasa na nga. Banda kala bobengana lipasa te. Sikoyo ntango bobengani yango, alors bozo créer kimapasa. Bo créer yango, bomema yango malembe malembe, là ça va. Futur moto ekolakisa modèle bokomema vie. Botonga vie na le passé kaka te. Le passé ezo jouer role mais yango te. Aya kolia biloko wana kaka osalaka. Osalaka nini? Ah, kalundu? Ok, yo moko oyebi. Mbwengi wana kaka. Mais ngai nde okoyamba nga na air tout. Alors, Miriam Mokonzi Wete. Na frena mwa moke hein? Po Wete faut na prononce yango bien. Tala kaka si nakokisa 58 ans na mars. Faut natanga Wete bien. Kombo na Mawete hein? Mawete kombo ya bien. Ya ambassadeur na biso ya kala ya Angola no? Mawete. Abetisi ba mate ebele, asali ba feti ebele na Portugal. Ah, soki aza vivant, Nzambe abakisela ye bikolo, apambola ye. Asala makambo ebele ya kitoko hein? Mpo na jeunesse. C'est bien. Yo mpe komona Mawete. Bakombo moko ya bien. Ba Mawete, ça fait du bien. Nga kombo na ngo ye bien, hein? Papa Robo. Ok. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024, osombi kabelo, oke kobongisa kabelo, okatisi suki, okangisi suki, osombi ba accessoires, osombi ba produits de beaute, osombi ba crème na kombo ya Papa Robot Leader, okozwa reduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo number one. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato. Balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali eh, JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Combat, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali eh, JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali eh, JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.